Balandi un micro du pasteur Bobo partout où vous êtes à travers le monde d'autres pesibilo mbote tozana bokechuwa yambo tozala commandant eso tozala bango susu pourquoi tozala bango po bobengi bokomi bolobi depuis baleka bazonga lisusu tozala bango tokosolola mbote bokechuwa yambo mbote bengi pasteur Bobo lokumezongi pa Seigneur Jésus. Yende les rois du monde, yende les rois du Congo. Le Congo n'est pas papa na Dieu tout puissant, le créateur de ciel la terre. Mabele à Congo ezali à Tata Nzambe, mabele à Congo ezali à Rosimu Kendichi Manga, onotu komona na lelo ebemene bimi. Mabele à Congo ezali à Alain Moloto, mabele à Congo ezali à Patrice Emery Lumbumba, général Ngwala Panzu, général Bekazwa, Mamadou Ndala, mabele à Congo ezali à 8 000 morts na Kasai, bandeko Kasai, Mawa, nalandi na Tikapa na Leli, bandeko bazo kufa likola nzala. Lelo na Bikoro, Ebola eza korenien. Na Ituri, partout, plus de 13 millions de Congolais, peuple congolais, diaspora les États-Unis, diaspora ya Belgique, ya Londres, ya Canada, ya Afrique du Sud. L'air est grave, bandeko nangai. Mabele à Congo ezali ya les diaspora les plus courageux. Arma Tungulu, merci mingi na pasteur Bobo, lokumu ezonga kaka na makila leki nanga na leli lelo Rosimu Kendichi Manga. Vraiment Nathalie Alali pasteur na leli. Mbote commandant eso. Ouais, mbote mingi na bandeko oyo bazolanda biso et mbote mingi na camionnette Mbola. Honorable camionnette Mbola, merci mingi na ndengo zo soutenir toujours. Et mbote mingi na Solange Kawaya et Bernadette Bilonda na Canada. Bazala biso bali kotala biso mokili momba ce qui est micro du pasteur Bobo tozo na Caroline du Nord tozo na Greensboro tozo la semaine prochaine tozo kula parce que du 2 au 3 bon déjà à partir du 27 déjà dans l'église Change des Nations il y a Bishop Patrick Bobo bali ko fêter 15 ans il y a ministère il y a église et le 3 juin na Greensboro tozo la moyembe monene ya Nzambe don moun chanteur américain à Rosalawana, babi ba congolais boya ebele, ba pasteur ba ko ebele to ba Carly to la sa Rosala, to zala ba EMB out à Dallas, ba ko ba Rosala ebele, biso peut Rosala kuna micro du pasteur Bobo, to za koya na sala bino wa nazonga no avant to banda masolo mamoko obandina ebembe ya Rossi Tibanga ebimi batu batiba ba mondelongi. Réaction les années où il fallait maman on est à ces pays il fallait foyer le battre pression tout battre pression il fallait boquer tout battre pression pour bapper ça quand même ebembe bakanga yango ba bloquer yango na kana ikaka mais il fallait pression pour bapper ça ebembe boquer tout yango bazokunda aussi lelo non pasteur Bobo Rossi asali mosala nae Rosimu Kendichi Manga kufeli biso. Patrice Emery Lumbumba kufaki na 36 ans. Rosimu Kenda kufi na 35 ans. Yango tongo mona bitumba otozo bunda. Tomona ba Congolais mosusu bazoliana ba okipa bazochola biso. Baza kofinga biso. Mais pona biso ali grande victoire makila Rossi. Rossi a kufi inapercité même eleki nanga Eric Boloko Loko. Na même eleki nanga na Thérèse Kapangala. Nalek nanga Jérémie na Kisanga na Katani Maboko tozala ba millions de morts même 428 morts na Maluku bazana ba fausse commune eza partout mais na moni lelo aussi na leli mingi na leli ebele ke komona bandoki batoka ba Kaleve Mutondo komona ka ba André Kimbuta o lelo ba mende ba Alexis Tambe Mwamba bo baza ko soutenir ba okipa boye balelo ke pasi ya Rossi ake pa Nzambe bolati masumu nyonso Rossi soka salaki mabe na siawa bolati yango boye bakena moment oyo Rossi azala pembeni ya Seigneur Jésus-Christ ayambie na kembo nyonso mais Jésus alobaki celui qui tue par l'épée périra par l'épée bango pe ba futa lobi lelo ezali le 18 mai au Rossi akena sa mabele ngapende na vandiawa nana matanga leki nanga oti kokufa mosusu wakufa na mbandaka leki nanga miki oto kufa pe na ndako nanga noko nanga ebemene ko bimalobi bakunda epe dimanche na cimetière Kitambo don Rossi asisi passe na pasteur Bobo bo batikali nde bo baza ko tchola Congo
Rossi akufeli Congo azwaki mwasi ya moto te, Rossi ayibaki mbongo ya moto te, Rossi abundeli occupation oyo eza na kati ya Congo. Peuple congolais et puis bino tout ba pasteur boza na États-Unis, oyo eza na Belgique, boza na Londres, na Allemagne, na Luxembourg, na Italie, partout ba pasteur bobi boza ba diaspora, bomoni makila Rossi lelo epesa bino leçon. Mboka na biso eza occupé bino basala nzambe bobo ekoloba vérité à part pasteur bobo ba pasteur balobaka vérité nzambe azwa grâce na bino mais biso to ba pasteur bobo o aza mumbu na nzambe opele mso atika makambo ya kote ya biso na kata asala kenaka so bo invité mais lelo pasteur bobo ye yo mosala nzambe o na benge prophète pasteur bobo prophète Jérémie o lelo ba apôtre Paul babana kote ya biso Rossi akei bongo place na bino ekozala wapi yango nalobi kaka nzambe azwa lokumu. Merci mingi na Alain Daniel Tchekomba, merci mingi na honorable camionnette Mbola, Achille Mboyo na Londres, Rossi Mukendake Achille Mboyo, Engambe Saya Soba ya Dieu donné, Rossi Akei, Mama Didi Asuta Tolela, Rossi Akei Mukendake, et puis na remercier na leki nanga Didi Dipumba, oya za kotina mbongo lobby na tongo po ba pesa papa Rossi donc. Pasteur Bobo Rossi Akei, Rossi Mchimanga, au revoir biso totikani na combat. Toza kobunda cette année Rossi okufa le 25 février bakundi yo na mois de mai ngala botama le 12 mai Rossi okufi na mois de mai yeba ke makila na yo biso toza kobunda cette année kanamba akozala humilié akozala morceau par morceau akozala coupé morceau par morceau tozala bokati bali kotala biso avant na pesa commanda et son kaka lelo awa penser la biso ezali pa nani penser na biso makanisi na biso ozimbote papa ozimbote na yo makanisi na biso ezali epai ya nani epai ya bebe motongo mwana mwasi oyo mama ya bana mine akendeki kosomba biloko na kinkole kozonga na ye bapolisier ya Kabila bapolisier ya lokuta oyo na mboka na biso bakangi mama ya bana oyo voiture eza suspect batiki chauffeur bazwi mama bato bake na ye le temps abenga bandeko na ye oyo akufi oyo apike crise comment yebe bakundi lelo makambo zo la pasi na ndemo so mate mboko wana yo na libération na yepa na yo commandant eso bali kotala yo mokidi momimba le batel le maman aussi avant tokota motuna on a tout motuna maman non na koloba eloko ka epa ndeko na biso Rossi atiki famille peuple congolais tobosa na mwasi Arma Tungulu Rossi peke na kosenga tobosa na bango te po lelo ti lelo tolobaka Arma Tungulu mais mwasi Arma Tungulu na bana baza awa diaspora babosana mwasi achebe ya tobosana lelo to risque pe mwasi ya Arma ya nini ya Rossi akota na liste ba oublier quoi mais tozo seng biso na kati ya peuple mokonzi toza na programme wana projet ke jour tokozwa mboka bato wana il faut baza na charge ya l'état il faut en charge na bango bana bango il faut batanga ba bénéficier na o papa na bango il fallait que basale la bango donc ndeko na biso akei et sali esengo ya ba occupant et sali esengo ya ba collabo mais tozo yibisa bango ke o lelo bango ba semer ba yebaki en tout cas et koleka ka boyete ba kofuta ngo ata lelo te ba kofuta ngo donc courage mingi na mwasi ya Rossi na famille mobimba Rossi courage mingi to sengi ndeko na biso ça fait 3 mois bakangai kor wana na raison moko yebanité mais tozo senge pa na ba politicien tozaka après ya kolelaka te mais ndeko la biso mosusu aza kuna carbone beni ti lelo bakangi illégalement aza na aner ba politicien bazo sala effort mon côté na côté diplomatique pour batia pression ba libérer ndeko wana aza malade gravement bazo tia pression te lelo lobi lisu na monike Jekoko Mulumba ba kotisi lisu na hôpital na niveau politique tozo mona pression mon côté baoze la Jekoko akufa po lobby Jekoko akufa po baya ko sala nini baya ko bimisa biso ba article belé que il fallait ba nini Jekoko akufi ba parti politique et ya ko sala ba honneur moko pamba boy ba kende ko na biso Jekoko aza malade carbone beni aza malade aza na aner ti lelo carbone place azali et yebanité ba levaye bakanga illégalement aza activiste monene alusha nazala bino tozonga pendant nazoki pa boketu yambo eza motuna e utaki pena ba ndeko mo ya France ndeko moko la France alabi baza famille balabi bengela biso boketu azonga zongisa biso boketu yambo
17 mai à libération du Congo. Beaucoup de choses au Kangela, Kanda, Kanda, au Kangela Bango. Pour ça, Rwanda Mbote, ça Rwanda Mbote. Mais question est que beaucoup de choses comment yo Katumbi la Kigali, Obeti Maboko. Mais au Kangela, Kanda, Yumo, Batongo, Bango, Tile Bosso, la Rassoute, au Sera Batute. Pourquoi Kabasolo ça va Rwandais? Mutuna, ça Mutuna Langate, Mutule, Congolais, Balabaki na Tunayo, na Baki na Bando Lango. Et puis 17 mai pour Nayo, 17 mai pour Nayo, Kabila, Laurent Désiré Kabila, collabo, to libérateur. La personne m'a des questions, on a réagir et sautam sur à l'Europe. Et cette question a été que ça bloqué tout, mais la petite non là. Au monde na zone sa diaspora, France, Belgique, partout. Na bundaka bitumba sentiment te na ya rapport na justifier et pas la bino bato boza ko lelate ngai naza ko luka solution à libération à Congo. Je crois bela ba congolais bazola nanga wanga baola nanga ke bakasika nazolo boka motalibo mapona se presaka bango na bakata ndako ngana mota sentiment te na bisi bino ki na expliquer que pas dans la micro no ke tozala 9 pays so to bito chaka colère na mokili so to bito chaka kanda Kanda il résout le problème. Même na mona Abraham na lot passer de mi balé babundi Moussa Simi di banga linga ba mabato Abraham FC colère et résoudre le problème. So ka lingi ba kere na gauche ngana kere na droite so ba lingi ba kere na droite ngana kere na gauche. Moi je crois que dans le moment où tozo la solution ba diaspora tozo le kateke to le kai pas passer bobo to tchaka polémique oya betaki double patch oya yibaki boye bi bato tout lelo to bango que politicien moko amalonga azate bango tout baza ba accompagnateur bango tout na ebelo tozo yamba bango na ba poto baza accompagnateur et donc c'est très nécessaire pour la biso zali comment to libérer Congo so to libérer Congo justice à solo et comme ça là oye bi ke bokota sala ki mabe passer boba sala ki mabe et soit sala ki mabe lobi to kena na justice mais to continuer te ngana tikaka kolobela makambo yo nani tango fora zo bomisa bato ni turi na tika koloba makambo lelo ke tango fo bakanga ki liwa ya ebebe ya Rosimu Kendi Alexis Tamema wa imposteur ari di police kanambe aza ko résister contre côté Kamboka na biso baagi na minduki tozolo bana minoke non c'est ça ka kolobate nous préparons à conséquence pour la libération à Congo 18 ans na ndenza balinga 15 ans et loko tout ezalaka ne bandeli pe na suka nango mais bandeko o bobenga ki passer bobo pour expliquer makambo ke Katumba kendeki asala ki boye Babi ya Katumbi ole munoko bukati oloba kitoko ole munoko mais ya ndeko na yo bandeko na yo musoka ngila bango kanda penza po basimba ki Rwanda mboka oyo ba Kongo balinga te ngala kanyala moto kanda te ngala moto enite moto ako buka oyo buka oyo salaki ya mabe ya ngono ko buka ngala kanyala kanda batango fort na kanyala kanda ba général Kasongo ba Denis Kalumi ba général Etumba na kanyeli kanda bato baza ko exterminer peuple congolais ba rimova mais bato bazo luka libération à Congo na ko kanyela bango kanda te ponga na ko sa na place à Nzambe te Nzambe nde moto ko juger bango na lobino mettre fois que passer bobo dimanche ya combat na nga échange dimanche ya combat na nga era makabebele na kalisi tant bakangaki ndeko Liesel nabengaki même nani comme le gouverneur oya ba occupant Kachani Kimbuta Kachani ya Bujimai autant bakangi ndeko Liesel mutu moko azalaki na ye mokolonga nabengaki na téléphone ngoy Kachani mutu nabi ngoy Kachani agangi azube mesobi nana pesi moto téléphone na ngai donc quelque part toujours jouer un rôle ébélé, toujours avoir la sa gradité. Peuple congolais, vous à la calme, vous à la émotionnel, n'a pas les caractères qu'on met à double partité. N'a pas de moment na lobby et zabilo kamolimo. Ce moment na lobby après na ngo makambeze belé na kat. Na lobaka pamba te na lobaka
nazalaki inspiré na bituma na ngai na conscience na ngai na ndenge nzambe asalaka na kati ya makila. Merci beaucoup pour que je n'avais pas commandé ce commandé sur mon manière mon Kivu le 17 mai toko l'examen on a été Kivu et paya lourd baba tribu et Futa et memanga bo ba kufa et belle la Congo mais commande la Kivu ba kota de la Kivu 17 mai pour na yo ils ont commissionné 17 mai le 3 2018 oui 17 mai entrée FDN na Mboka le Congo. Ils ont début à malédiction. Ba libérateur. Ils ont début à malédiction au peuple congolais et en gros aussi civil. Ils ont date moko d'ailleurs soki kaka to comme une date oyo. C'est que ça la monument c'est date où il faut qu'on célébrer jour il faut qu'on bomba balambere mende ba photo mi tout ko na bango ko sala monument ke bato amemela biso libabe bango. Donc ils ont date moko pe to ko lobelango mingi te parce que arrivé ya bato wana ba afdel wana. Donc botala combien de nombre de morts. Donc ça date moko ya donc la malédiction au toko lobelango wati. Donc toko lobelango jour toko tonga monument ya bato oyo ba accompagner qui les 17 mai. Lokola batango fort, lokola ba Arimova, lokola ba Boshab, ba Kanyama. Jutango toko tonga nde toko lobelango date ya le 17 mai jusqu'à tonga monument wapi. Toko luka kisha c'est ça moneneti. Il faut pas un monument monene penza bilongi na bango kotia bango ya ya bato ba kufa to ya te bato toko boma. Mais les 17 dans la raison mais il faut que ça conseil loko mungi bato bakufa poto so na ngate poto so la oyo biso to ko sala ke ba bomi yo ono ya le 17 mai ba bomi olo di to chi peza ke photo oyo ya boma ba kufa le 17 pona le 17 mai faut bato musu bakufa moni yo so bona kolabo basale les monuments basale ba monument ya ba très monument ya ba traître bato ba yaki na le 17 mai wana il faut au moins tant que bato ba kufi na Congo te ça donc bomoni ke o ya sala ki mabe ba bomi Congo ne go bikate parce que o tozo subir lelo ezali ba movancier tala lokola aller atundu ba bêtise azolo ba na parce que azo sentir à l'aise parce que sala ki bêtise na tanga Mobutu azongi a se retrouver a sala le côté yango mo to subir normalement ndenge za boso ki ba kei il faut sanction ezala oyo penza ki bato musu il faut ba kufa pesa bato musu leso babanga soko tele bato ko ba Zakari bambanga ba tiaka wana po aza sirka ko beta shita sima peuple ko lobake botika Zakari ni mutamemela biso nini lingala facile tala bêtise lokola wera zo sala ayebi ka ko beta shita sima pona bango tozwana no tango ko yaka pa to ko se repentir tozana purgatoire tozana lola te ou bien ba chrétien musu ba lobake au purgatoire tango na to photo sambela po mutu akota na paradis te. Et comme à un moment où il doit payer ça, surtout pour collaborer dans le gouvernement en place, où il y a occupation, il faut foutre en pour Congo et Bika. Parce que tu continues toujours à pardon, tu commences à tête le Zakari, tu commences à tête le Boshab, il y a Kanyama, tu continues toujours à appuyer nini, à libre. Mais il faut libération à Congo, il faut que Makila collaborer tanga. Et puis le 17 mai, il y a une malédiction pour le Congo. Nous avons dit qu'on fasse à parler du peuple les jours Congo qu'on a libéré cette année. Tout ça la misère. Tout ça la force commune. Nous avons la Kassai, nous avons Équateur partout. Tout ça cargo, peut-être nous avons des escalettes, nous avons force à parler du peuple. Tout ça nous avons mis coup à Nenge Kagame Sala. Bon, tout benga Kanyama. Avant tout boma bango to be Kanyama to be ba bon tout va contribuer à exterminer peuple congolais. Je m'excuse. Même monument ba chia musée wana to ko pikulango place wana. Muza memela biso libabe ayebisa biso vérité te ya muto article la biso na muto mboka to ko pikula yango donc ezaba monument moko ezopia biso musukanda. Parce que musée ayakina ayeba ki bien que muto na za mwana na ye après azaki informé que kanamba zo lingo bomaye musée ça afane ne ba kwiti na ye lelo tala ba peuple azo futa tala conséquence donc to pikula monument na place au bakunda il faut que longola yango kendo kunde côté mususu ko longola na centre ville batimuso abi azam héros national bamuso baza collabo il faut pas pikula monument ya musée non ouais il faut que longola yango na passer za grande humiliation musée Kabila nga à l'époque na ko comprendre après na soutenaka ye tango ba Rwanda ba kotaka na dato ba kotaka tokene Gabon ay ko luka puna biso ba musicien mais na ko mona ke muzaba ndai ko lia na imposteur ona na moto na ke tala makambaza ko sala mais to suka wapi
lelo Ari Hippolyte Kadamba assassinat Mouzero Laurent Désiré Kabila assassiné 4 mois donc mutu moko atali abomi koleka même deuxième guerre mondiale nazala bino bali kotala mokili mbatoke Mosengo Lugan qui c'est makasi mikolo oyo soko meli yango teza mwa pasi eso na boketu ba mela la bonja Mosengo Lugan mais Mosengo la bosse babi ba opposant tout bango tout baza kotambola dimanche oyo Mosengo akopesa communion babiso ko meli communauté ozala pasi dimanche oyo bango tout ba ozala à laquelle le bazoma communion ya Mosengo Lugan boketu oso bongami ozala et pas ya Mosengo idée ya Mosengo a dirigé transition bino bongo na pas la bino Mosengo Lugan bino bolila ba discours à costaud discours makasi beaucoup misa Mosengo a betara discours makasi Mosengo a ozala azala Belgique à Belgique parce que opposant parce que tout ba la Belgique donc bah raconte à CC déjà et aux déjà bah raconte à CC est-ce que Boketu tout le monde a bien n'a dit pas ça commander ça Boketu commander ça na Boketu Mosengo na Belgique d'ailleurs toujours le adresse ango yo muto informé biso na Belgique donc bande ko na biso oyo akoyoka message oyo soko yebi adresse et aux adia trop tard parce que ça sera dimanche donc ce que monsieur kokota lelo oyo azana adresse ya place meswane ko salema akomela biso na seto ko zalawana omoni biso tozo soutenir transition adona se commentaire bafinga ote me bakomela bon gofinga ngaza ko ikotaka te oyo afinga sa msala punda poto sota ba biloko te ba monsieur base nabe bafinga ngate ba monsieur base pelaka donc tozo senga ba oyo ba yebi adresse place messe ya Mosengo kozala ba komela obi ba benga pasteur bobo ba pese parce biso photo zala wana omoni toza ko soutenir transition sa Kabila avec Mosengo 100%. Donc Mosengo aza na 100% ya soutien à peuple mokonzi azwa muto amboka parce que batu mususu batiki sont des médiocres botala ba bêtise ba parti politique wana ezo sala bazo dribla ka bango ti depuis bando ba dribbler bango mais le seul muto aza capable ya koloba vérité za Mosengo donc Congo ekoloba ekobonga na amour pe na vérité mais ba politique congolais butu baza ko nini baza ko négocier soki ba dribbler bango nde ba lekisi ko na média ba komi oloba ba makambo mususu na ningo to ba ke pa na yo mais ba tona ba betela biso maboko ata peuple mokonzi ke to na avance ya politique ba betela biso maboko to loba ki ke ba dribbler bango mais bimi na monoko na bango moko et pas et pas il y a Jean-Marc Kabundi Hollandi était mais azo regretter alobi Kabila sakani na bango après ce qui est grave nga landaka mot par mot makambo Jean-Marc Kabundi alobi puis azola ndene makambo 4 parties ya IDPS parce que 4 IDPS on va reconnaître nango na ministère affaires intérieures ye esali pasi abi Kabila azosakana bango pona 4 partis politiques baza après pona mutunyo so ya kozala après pona kobenga na Kabila ya ko soutenir ça veut dire soki IDPS za ramoko Jean-Marc Kalinga ka soutenir yango te combattre 4 IDPS et puis Kanda aza prêt à ko soutenir mutunyo so ya pona benga na Kabila bandonga biso fo bakola baye bake pona benga na Kabila za na condition te Kabila il faut ko benga na condition il faut ko benga na exacte parce que ba décevoir on a iloko moko boye po ba rester 4 IDPS yo pied au kanda malmo le bina za prêt pour le moment na parti nini mutu sa olinga benga na Kabila na makasi biso to après ça veut dire ba to ana bazaki prêter ya benga na Kabila baza prêt nini parce que ba toucher ba parti politique ba intérêt na bango yango ba komi prêt ya ko soutenir mutu benga na Kabila na makasi na ça bino la question là beaucoup là si non bolibo simba dossier mais babe si bino ke ba Tshisekedi balobi ke Katumbi c'est na ba Tshisekedi bango tout baza na alliance moko babi Katumbi atika kotinda bino bota kaka UDPS babi Katumbi atika kotinda bino Katumbi atika kotinda bino le message est clair atika kotinda bino bota ke bango j'en ai expliqué je donne la plateforme un peu mokonzi mais tous les cas pas non nagolo bisu millième fois tu auras la simaya parti politique moko te babi bobe tabale moko eso Boketu mag Bukebay mais et toute façon il y aura l'explication et toute façon elle a ngoli kama monde ngete ezalotaki Katumbi ezalotaki Félix ezalotaki moto moko libérer Congo azati tu as besoin libérateur biso to kokota ateke groupe bato bana bakata ba église ya bato balobaka mais ngai tina ko kufa passer bobo etaki naza vivant omona ba genou na ngai pa mutute mais ce kanamba ke to sala alliance na moto akoya wana soke ko sala biso to kobenga bato musuto sala alliance peuple congolais ngai naza esclave te
nakozala jamais nsima ya bato o paster bobo azotanga ngai naza koluka nzela ya kolibere Congo soki Congo eza libéré moko nakoma na Kinshasa na to peuple mokonzi eza libre ya kosala alliance na bato balibere Congo ou bien biso soki tokolibere Congo bato oyo tokomona ke bazalaki na volonté ya babundela Congo tokosala bango alliance pour le moment biso tokoki koleka te tozala nsima ya parti politique moko boye ou bien leader moko boye tokota na bambrouillement na te moto kanga moto akotinda nga jamais mais kosolola nasololaka na bato tout Félix azalaka awa na otambola na Félix anniversaire nanga Félix aye balobaka te papa Ngwanda azalaki awa asali premier meeting na ye na hotel président ngai nakela nasala playback batangwana baloba te soki bamonika boketso akele ube pa songolo fakala ube tubakabo te loba aki wapi te nazolo ba boketso aki wapi ngo na droit boketso akomine bango au principal au principal UDPS apareko mais so okay wapi natika yo na pose micro na tika bino na pose micro pour répondre boketso basula ndambo konda eza en direct non basula ndambo okoyoka basula ndambo boketso okay peuple congo yala expliquer mais naza congolais naza libre d'esprit na nga na kosolola mpo na koluka libération ya Congo naza libre ya kosolola na Katumbi naza libre ya kosolola na papa Ngwanda naza libre na kosolola mama Justine Kasavu donc yoke congolais moko oyo asimbi télécommande oyo akoguide ngai vie na ngai destin na ngai destin ya nation congolaise ndenge toza kobunda awa yoke na balider na bango moto alibere Congo aza te biso tout toza koluka koma tokolibere Congo bozwa bapolémique na bino bozela mo Congo ekozala libéré pour le moment toala taya ya bapolémique te peuple congolais l'air est grave biso na eso soki moto atengami tokoleka awa soki tomoni Katumbi atengami tokobeta ye missile soki tomoni osongolo faka telemi tokobeta ye missile mais tokolekaka te mpo tosepelisa bino bato boza na nsima ya baparti politique na bino biso toza faible na esprit te nga na botama jamais faible na esprit jamais natikala kozala esclave na nsima ya bato donc biso nde tobundaka bitumba toza kobunda mpo cette année Kanambe akende to soutenir église catholique loka mosengo azali wana to soutenir ye soki laïki babandi bamatch to soutenir bango mais tokolekaka te to kojutifiaka vie na biso bozwa balider na bino bajutifiaka bavi na bango bapolitike oyo baza kosala ya baaccompagnateur na kati ya Congo mais biso tolekaka awa te ke to kojutifiaka makambo tozosala toza koyebisa bino vérité naza koyebisa bino vérité toza koluka libération ya Congo mais tokokende nango na haine te congolais nyonso oyo to atangami congolais oyo atika Kanambe soki aza koluka solution ya Congo biso tokosolola na ye to na kasho ya moto te tokobanga mpe moto te mutu moko kobetela moto munduki aza te libéré Congo ochiche nga lobi na parquet ya grande distance ou bien na parquet ya Matete ou bien ya Kalamu toza koluka libérateur toza na baémotion te oyo bokati ya sololi mpo na sololi na Make Mukebai na kosolola na Mukebai mpo aza congolais Daniel Safa abundelaka Congo ndeko Eliezer abundelaka Congo soki bino boza na haine na bango biso tokozala haine na bango te mpo toyebi makambo nini oyo toza kosala tokosisaka mpe mate na etika makambo ya koloba imposteur oyo un illettré vagabond oyo lelo baintellectuel congolais bateki Congo oyo azalaki te na valeur moko te ari du police Kanambe mwana Christophe Kanambe Rwandais touche yoke bagage politique race de vipère Ruberwa Moïse Mwarungabu Deyo PDG Ofida lelo notre pays bien aimé dirigé na batouche toi la besoin de évacuer système ba Rwandais bakende bongo biso to ya na sima donc je crois que passer Bobo aux réponse nao ngai na banga ka moto te
nazalaka mpe nsima ya lider moko te mpo nga moko nabotama lider nakoki kotondisa stade martyr na retour na ngai plein ya lumumbashi plein etake boketu wayambo leader d'opinion yango lobi honorable camionnette Mbola yo oyebi kaka Achille Mboyo na Londres oyebi kaka Ale Daniel Chekomba osozwi nze mono ya kitoko balider baza ebele ba Ale Daniel Chekomba ye pa linga ti alobi kandidati so Kanamba kei yo kasi balider baza kaka oyo bino boyebi Congo eza ya biso tu bacongolais toza libre na esprit mpo lobi toluka vrai leader oyo akodirige Congo mais pour le moment toza kosoutenir cardinal Mosengo Passignan Mosengo pa koma wana il fait tout ça la grand soulèvement populaire tango Kanamba aza okima Mosengo asali transition lobi biso tu tokotia bacandidature na biso badepute to mpe na babase totie badepute mpo na kosauve mboka nakalisi komanda eso moko yebi engambesa ya so baya Dieu donné merci mingi na mama Didi asuta mabolongo eyinda honorable camionnette Mbola merci mingi bao nyonso batiaka biso na bapriere Colette Nzinga na pesi mbote mama social Véronique Mbwembo na pesi mbote peuple congolais tozala na confiance ya bitumba oyo ndenge tolekaka na eso tobundaka bitumba ya baeni te biso tobundaka eni te toyebi makambo nini toza kosala toyebi mpe bolemba mpe te oyo bokofinga bofinga na bino bofingi biso tokofinga barwandais mais boyeba yango ke tokoganye bitumba oyo cette année nakasi ndeko na ngai nalingai naloba po peuple congolais boyeba ke ndenge eza boye il faut tous se mobiliser mingi na makambo eza important très nécessaire dire makambo ya ba machine à voter oyo nanga zo mikumisa ke le 23 décembre soki ba élection et ça limité na machine à voter mo ekobimaka ndenge bimaka ekokotaka ndenge kotaka nanga tozo yebisa na famille na yo okokima mboka wana place bokokimela ekoya comme congolais oyo azo kufa lokola nzinzi yo zo mona ngo normal olingi omema bato peuple na élection moko ya défi balobi machine à voter ba boy ta le même machine wana peuple congolais na Irak to se mobiliser botala na Irak le même société oyo ya Corée du Sud wana oyo salaki machine wana bango ne basali ba machine oyo ba ordinateur oyo uti ko sala ba élection na Irak ma machine wana ba ordinateur ekwe en panne en pleine élection mais balingi ba imposer nanga lingi imposer biso ba machine oyo et échoué na Irak avant-hier lelo balingi nanga so linga a imposer biso ba élection ya défi par la force okokima yo politicien congolais bo CDT tokondima ba élection te glissement pe kozala te Kanambe akokende par la force akokufa soki ye azokanisa ke ko bomba na sima nanga po ba élection ça le matin akokufa yo donc ye ko glisser après azolinga sala référendum yango monike anome soki ba nino wana soki ba juge soki ba nina ebité to yebisi bino peuple congolais to se préparer il faut ko benga na Kabila par la force ba militaire congolais bozo conscience na ba policier boyebake boza responsabilité munene